Amen. Yahweh azali mobateli malamu. Yesu nde mobateli malamu bien-aimé. Alléluia. Amen. Ozolobela ndenge nini Nzambe abatelaka ngai na yo. Amen. Alléluia. Amen. Parce que mosusu bakanisi eke papa abatelaka moto me papa nayeba badoli ya bato wana. Alléluia. Amen. Mutu sa kokanisa ke mama kokobatela moto me mama na biso baza na makambo nde akoki kolia yo. Amen. Alléluia. Amen. Sa kokanisa ke noko to ndeko to nani akokobatela biso me zoka bango babatelaka malamu te. Donc ata soki mama aboti mwana na ye ndenge mwana aza bebe tobi ke mama aboti azosukola okongisa azobatela mama azobatela moke. Alléluia. Donc mutu abatelaka ebele makasi ata mwana aza moke ti akolo eza kaka Yesu. Alléluia. Mutu mosusu akolobaka ngai nazobatelama na singa loketo oyo bapesa o singa loketo yango nde ezobatela yo eza eloko te. Parce que ngala ekokata na pe jour. Alléluia. Amen. Musu bakolobaka ngai nakoki kobatelama na bapesanga libanga bapesanga makasa bapesanga eloko songolo bakala po ebatelanga omona mpe eloko wana mpe ebateli yo te ebateli yo katambuke me sukasuka ekotrahiri yo. Alléluia. Amen. Donc vrai mutu akoki kobatela yo eza Yesu Masiya. Amen. Yango moni esengeli okangama na Yesu Masiya omipesa corps âme esprit po Yesu ayeba kobatela yo ayeba kobatela bana ayeba kobatela misala ayeba kobatela nyonso. Alléluia. Amen. Soko mitike pa Yesu Yesu akoyeba kobatela yo makambo na yo nyonso. Alléluia. Amen. Ata likambo ekomeli yo ndenge nini yebaka ke Yesu nde aza mobateli na ngai. Amen. Nakobanga eloko te. Donc quelque chose ba étape ozoleka nango, quelque chose ba nzela ozoleka nango, quelque soit désert ozoleka nango, quelque soit passe ya ndenge nini ozoleka nango, Yesu mebika ke Yesu aza mobateli na yo. Mabe moko ekomela yo. Amen. Omoni mutu abatelaka bameme na ye mutu aza na bameme azoprotege bameme ayebi ere alesaka bango ayebi ere amelisaka bango mai ayebi ere oyo asalaka nyonso mpo na bango. Mais ce côté-là, ce qui mutu azobatela bameme azolesa bameme azopesa mai azokosesika bameme bazolala mpe azopoza baki kolala bongo sikoyo Nzambe akobatela oyo lolenge nini. Alléluia. Parce que Nzambe aza plus que mutu azobatela bameme. Amen. Nzambe aza plus que mutu azobokola bibwele. Alléluia. Ayebi ke yo oza mwana na ye ye atie yo na se na moi ayebi kaza oza na droit ya kopambwama. Oza na droit olonga bitumba. Oza na droit makambo esali échanger. Alléluia. Aza na droit ya kolesa yo mpe ya kolati ya kozwa yo en charge. Amen. Parce que ye nde mutu aobatela ye nde mutu aza mokeli na yo. Alléluia. Yango moni yo ifo tiaka ke like epai ya Nzambe. Tiaka ke like epai ya Nzambe. Quelque chose makambo na yo like epai ya Nzambe. Tolobelaki dimanche passé balonaki na kolela bafai na kati ya bowumbu mais Nzambe abimisaki bango parce que batiaki like epai na Nzambe. Alléluia. Bazongelaki Nzambe bataleli Nzambe basimbi prière Yesu abimisi bango na bowumbu bazali na kati ya captivité. Alléluia. Mais si babimi bamona lokola ndoto batobi Nzambe asaleli bango oui bon maman papa biso pe Nzambe akosalela biso parce que yende mutaza mobateli na biso yende mutakele biso pe na se na moi ato moni ke mutu azali kosunga azate mais Yesu ndaza mosunga solo. Amen. Alléluia. Amen. Ato moni ke eloko ni azali kosala Yesu nde mutu akosalela makambo nyonso. Alléluia. Il y a besoin de charge, a besoin bana na charge, a besoin d'akno na charge, a besoin nyoso na charge, a besoin pe libota na charge. Yo ko bezali kaka, yo landale, lukaye, che elike pa ina na ye. Amen. So ko che elike pa ina, a ba telo na nyoso. Amen. Alléluia. Amen. A ko bundelo be bitumba nyonso.
yo lo bakaka na chebi kia na ngepa ya nzambe aza mobateli na nga na kobanga eloko te ata mutu mabe atelemi alobi ke cette fois-ci yo lozosila cette fois-ci yo kokufa loba na kobanga te na kokufa te parce que yesu aza mobateli na ngai yesu pa mobatela ya kimia matiti eza ya mobesu akotambusa na banzela nyonso yenda kozongisela yo kimia mpe esengo azofa kende kovanisa ngano esika elevation amen alleluya oyeba koke ngai na yo yesu masiya akovanisa biso esika ya lipamboli akovanisa biso esika matiti ya mobesu esika matiti ya mobesu oyo ezali esika oyo lipamboli ezali esika oyo kozwa kimia esika esengo koya na kati na yo yesu akomemona standing wana alleluya akomemona kati ya standing wana ya kimia ya lipamboli azokontrole na banzela oyo ozotambola ke soki ata moyinanga tielo mabe na nzela na ozotambola yesu aya kolongola mabe wana alleluya amen moyini azokana ke asala mabe atrape nzela yo ozokende me yesu akoya lokola nta kotambusa yo ifo atambusa oka na nzela ya malamu pomona ke yesu akotambusa biso na nzela ya malamu ifo tozwa lipamboli alleluya akotino na nzela ya libulu okende okufa jama kotia na nzela mokende ya mabe mabe yela yo pasi yela yo non ye ntango yo soko mitiki nzambe atambusa yo bien aimé akotambusa bisika bien yango moko mitika nzambe atambusa yo komitambusa yo moko te lingaka nzambe atambusaka yo ata na baprojet na yo ata na misala na yo ata na makambo na yo tika nzambe asala nini atambusa yo so makambo na yo situlakisa ko epai ya nzambe omona victoire na kati na yo oyakomona yesu akovaniso esika ya kimia avaniso esika ya lipamboli apesi yo kimia apesi yo bénédiction apesi yo esengo apesi yo succès apesi yo réussite apesi yo nyonso oki okoluka mais fozwa biloko fozala moto ya losambo fozala moto osengage na nzambe ke omipesi de corps âme esprit omitiki mpa ya nzambe olemba lisusu te ozongaka nsima te olukaka nzambe na liboma nyonso wana komona nzambe ayokokomiso na maloba oyo alleluya parce mutu apambolaka mutu eza kaka nzambe mutu afundelaka mutu bitumba eza kaka nzambe mutu alongisaka mutu na basituation nyonso eza kaka nani nzambe yango moni okosongisa motema mepa ya nzambe alleluya osongisa motema mepa ya nzambe songisa na makanisi na epa ya nani ya nzambe koma siko kotalela nzambe kotalela susu moto ya mokili te yo banda kotalelaka na yo nani nzambe yo omona esika nzambe aya kopesa yo kimia esika mpe nzambe aya kopesa solution esika mpe nzambe aya kopesa réussite na makambo na yo nyonso mpe esika nzambe aya kokitisa lipabo na ndako na yo ete maboko ya somo na kobangelo molili ya somo ezalisala bitumbu elandaka biso alleluya atoza na komba ata ténèbre etelemeli yo kokobanga te parce que nzambe nde akolakisa nzela alleluya motu aza na nzambe na kati na ye ata bitumbu etelemi ata pasi etelemi ata batake etelemi akoki kobanga eloko te mpona nini nzambe akolakisa nzela te epuis nzambe akolongisa na kati ya bitumba wana esika mosusu bato batia makolo bazinda mais soki yo oza na nzambe nzambe akotisa lokolona mpe moobina eza te amen amen alleluya yango ozomonaka ekoti elika na nani na nzambe fokangama na nani na nzambe ozala moto ya priere otie elikano na nzambe donc ata na libulu ya somo ata na kati ya libulu ya kufa ata na kati ya séjour de mort soki otamboli na nzambe oza na eliki epai na nzambe yesu akobimisa yo yesu akolongisa yo alleluya tie eliki na nzambe tambola na nzambe sala na kondima epai ya nzambe sala moto ya losambo
David solo baboy. Aiba bitumbo ya kutana kina. Alléluia. Aiba betengeni ni nzamba kundela kiye. To fandi ya mongo na mongo pesa na Kongo zo le kanamo. Amen. Alléluia. Amen. Mutu na mtebe sikani ni diable so combattre yo. Mais sengeli eliki abeza pa ya nani? E pa ya Nzambe. Lika otangola na Nzambe. Zala na Nzambe bisika nyos. Tie eliki na Nzambe. Zala mota prière. Zala mota koluka Nzambe. Zala mota ko gêner okomona Nzamba koya. Amen. Ndimo mona kabi kumale usani. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais so diyo lina ote. Diyo za Kongo sa sambla. Diyo piezo simba do sa sambla ndiko sambela. Ndiko mikabe pa Nzambe. Alléluia. Amen. Siko ngane. Etumane kwa ndeni. Metango mutaza na komba, esengela mikabe pa ya Nzambe na prière, esengela kota na mosindo tina na mosindo na ba prière na foi. Esiko mona Nzamba kotema. Alléluia. Amen. Esiko mona Nzamba kotema. David azobanga ate atana molili ya banike. Ayi Nzamba kolongisa ye. Nzambe tumo ezale kolanda ye. Balobisi ezaka molili makoko pe etali ko molili te. Ezali ba Kongo ezali kolanda ye. Alléluia. Mais so banga bitumba wana te. Aso tia toujours ndika na nani. Aso tombola misu toujours atela nani. Nzambe. Yango ni na ba wani so alike mutazali ko la David alike David bitumba zalete. David akutena ba komba ya ndenge na ndenge. Alléluia. Mais Nzambe wana kanini ba abeni David l'homme selon mon cœur. Ça va lier David. Parce que David avait atteint la combat dans le Nzambe. Ate tumbeye basanga na obanga te na ukanani Nzambe na kozongela kaka Nzambe wana na kena se makolo na ye na kena kotuna ye apesa directive na bunda to na bunda te na bunda lolenge nini na sala lolenge nini afeke ngana peuple ako sa nini tolonga azali ka tumbeye ke no amenda uzonga aluki basa ya Nzambe zo koti mabolo Nzamba pese direct kenge molumila kwa sala bozo sala ya kwa ndeko lo ya moni nyoso sengelo sala faut tout na Nzambe amen nyoso sala kata yo tuna ka directive Nzambe amen likabo lingo sala lukanza Nzambe tuna na Nzambe na sala ndenge likabo na projet boy olobi nini na sala to te Nzamba ya kolobela yo amen ya kopesa yo réponse amen au mona que la réponse à Nzambe ezala yeah etela pour moi Nzambe biloko kitongo David azoloba c'est la bénédiction. Alléluia. Ezali lipambo leo David azoloba alobi Nzambe apambolaka ye libosa bangunya na ye Nzambe ya makaya lokumu ya makaya lokumu na chance ni parce que yabona David Nzambe akwesa bangunya ya David alakisika na zapo na David esengeli David asa nini anonga. Alléluia. Amen. Alobi azotonisa kompo na ye na masanga ya kitoko c'est ça la bénédiction. Amen. Ezaka lipambo li donc salaka na kondima ke kola ko pambola yo amen ata bangunya na batele bakangi bakolonga te Nzamba kofungola yo ka amen ata moni bokomi na suka kobanga tina mutakoma na suka esika Nzamba yaka kotelema amen. Alléluia. Ata moni mayele na sili olobinga mayele sili na bisu ndenge na ko misala te wana Nzamba koya kotelema koyo so solution bakambo ezolelisa yo amen. Nzamba sa ndeni wana. Alléluia. Amen. Donc nikosa bangunya na yo jamais kotika bangunya balonga. Amen amen. Amen. Donc Nzamba kotika biso jamais bangunya balonga biso. Donc biso ne tokozala balongi tout le temps liboso bangunya na biso. Yala ba keto bunda ka chana kati ya victoire. Amen. Yo tombo la foi. Yo mikaba. Salamu ta prière. Salamu ta koluka Nzambe, salamu ta kosaila Nzambe, salamu ta kotala kama kama Nzambe. Okomona Nzambe wana akoya na ngambo na yo. Amen. Okomona makambo na Nzambe akosaila yo ekolekela yo mo. Amen. Betela kwa maboko. Nyonso ya bomoi na ye. Nzambe otolese na nini? Na boboto.
Alléluia. Vous voulez que vous voyez ça, mais ça, il colonne en Ghana. Amen. Alors, si souka ya bon moïne, on va dans Canada quoi ensemble. Alors, c'est le cas ensemble. Alors, quand on est dans ensemble, David quelque chose à prendre d'ailleurs, à l'union ensemble. Alléluia. Azalea ko lingaka nani? Yo pese ngolo lingaka nzambe ne David alingela nzambe. Azokende kati ya église na bangola ema na bona tawa na David akokende. Esika bazo sambela, batongaki na temple te. Alléluia. Mais bisiko ba cheki kuna basanganaka. David azokende kuna, azokende yembela nzambe. Azokende bilela nzambe. Kutu mwasi na Joseph sae. Bilikasi ko yo kwa momba. Ubini la nzambe ko etina baby oui. Ko ayebi bisiko nzambe ndokota ye. Amen. Ayi makambo nzambe asalela ye. Apota mamba la moko wate. Amen. Azobokola bibuele, mais mutu abokola ka bibuele na nzamba, nzamba lokoti ye. Bileme, soki nzamba lokota mutu azobokola bibuele na nzamba, kompone ya lokota pe ngana. Amen. Alléluia. Amen. Soki nzamba asala David. Nzamba lokoti David asala pa tomboli ye. Kaka le même nzambe wana changer te. Akoki pe ko salela yo. Pe ko salela yo bien aimé. Pour besoin dépendre kaka na yo lukaye mi pesa mi kaba landa ye kwa salela yo. Amen. Komi pesa te ke lokolomo na kati lokolomo ko libanda. Ke linga nzambe na mwa boye linga nzambe te. Landa ina bomo na yo mobi mi pesa la bomo na yo mobi okomona nzambe wana koya. Okokama makambo nzambe akosalela yo. Yesu akokamusa yo. Nzambe wana akofungula banzela na yo, akofungula misala na yo, akofungula makambo na yo nyonso. Alléluia. Ate abana na nzambe wana akosala ko intervenir. Parce qu'il y a ça na pour intervenir ba station grave que la vie na ngana yo. Alléluia. Ba station simba ate azala pour intervenir. Ba station dia ba tebi si azala pour bobisango. Mais c'est ngelo za la prière. Et c'est ngelo mi kabe pa inayi. Et c'est ngelo sale la yi. Et c'est ngelo lukaliye. Et c'est ngelo ba ke nzamba zali. Mo kelo akela likolo na se azana bon mort. Et c'est ngelo mi kaba oluka. Yeah. Amen. Soko mi kabila onza ma pambola. Atika la nganyoma a pambola. Amen. Kola pambola yo bino. Ni pesaka. Mi tumba ndeka. Ni waka omona kubianza nzambe. Amen. Ni kabana omobi mobiba. Amen. Kubika papa nzambe na pombe. Tatongo ke makambo na po ye kama nzambe. Alléluia. Parce que ça la taille de l'état nzambe saka muke. Mais soit tawana ya muke, respecter yango. Alléluia. Amen. Soit taille ko yaka pa nzambe. Soit ta bien le nzambe obatela. Samba zo batela bien le samba zo batela biso kolala kolamukeza bitivité boni ba kufi le bilanzela so mon accident boni ba bazo ya bien bazo mona bi ba matina mutu ka ke voyage mais chauffeur azo mona camion ko etelemi bosa munene mabaya ba benga on da gris oui mais ba camion ba ba jeta munene wana ba gris wana mais chauffeur na pe grand car et pas zo ya ka yemo ba yosani Muninga teme ayekomi bango nyonso na moto. Chauffeur mutu kata. Bamsuma ko le kata. Bango ne sou mutu mo ba récupérer kuna zate. Bongo siko yoko bifa. Yoko matara le mitu. Yoko tambola ka mako. Mais sou nzaki mo na zo batela. Est-ce que lui qui matara ba kufa le kio na malamu? Yo le kio na malamu. Yo doza plus que bango. Non. Est-ce que tu vas mettre bébé qui va comment? Bébé que tu es quand tu es comme à la destination. Mais va combien de la destination t'es la cascade Angela monsieur Saïd. S'il vous plaît. Le bateau soit léger on dit le temps de coller la somme. Comment on va pour le bateau il y a ba mati le bateau sur la mine. Donc na moins de 5 secondes il y a juste Saïd. Mais ça vous a ensemble là. À cause que mata ko ne voyage voilà. Alléluia. Amen. Soko kenda ko lubanzana, o mi pesi na nzela nzana. Kama ngo kende voyage, kola ko tsoni. Na mona beza na nzela. Accident za nzela.
okende soit tu vas bonde soit tu vas sala bonde. Alléluia. Si mo sala ni olongi okei. Amen. Mais soki ke oyebi koluka nzambe te okeka bikenda keta. Atanga na za mosala za ponga na kende voyage, il faut na tout na directive. Il faut na tout na nzambe. Il faut kola loba. Soki mabe ezali osaki mabe ezali sala boki mabe wana esala nini? Elongwa. Alléluia. Zala mutu ya losa. Zala mutu ya losa moko nzambe asaelo ozanga eloko te. Zala mobali to mwasi ya losambo po nzambe amimonisama na kati na yo. Zala mutu ya prière. Yango nde kobatela bana na yo. Yango nde kobatela ndako na yo. Yango nde kobatela pe misala na yo. Yango pe de une élévation na kati no pe na kati ya bana. Mais soki ozangi no prière, ebima toujours échec serait échec. Obandaka kolela. Omona bana bandeko babonga na famille ayo babonga te. Pona nini? Manga prière. Amen, amen. Manga nini? Omona baleki bazosepela yo osepelaka te parce que manga nini? Ya prière. Omona bandeko bazwa vie yo zwaka vite. Pona nini? Manga ya prière. Mais soki oza na kati ya prière, Yesu akopambola ozangelo. Afungolela yo. Aotindelo ata kombo. Kombo ya opambola yo. Eli kombo alesa ye. Nana tinda eza nzambe. Alléluia. Amen. Nzambe ne bakotindelo kombo ayo sunga yo. Ayo sunga bana na yo. Ayo sunga misala na yo. Zala toujours na kondi, na kondima, zala toujours na prière. Yesu akosala makamba kokamwa, tia elike na nzambe, mikaba epai na nzambe, zala mwasi to mobali ya prière, mais la prière na kati na yo. Mais ya Yesu na prière. Alléluia. Amen. Soko meli Yesu na prière, yo so bisa résultat ka mbulo. Amen. Yo bisa solution ka na mbulo. Amen. Ezala mbula ke na mbulo ko nini solution. Amen. Ko bimisa réponse na yo moko to fando kumisi nani. Nzambe ko la pambola. Amen.